balandi ya chaîne na biso Eyokani TV na pesi bino ba bonjour ici ka yesomi bino na pesi bino ba gros bisous na pesi bino merci pour na confiance pour na fidélité au botika la ka branché pour na kolanda ka biso mikona mukolo na chaîne na biso Eyokani TV na pesi bino merci pour bozala ka confiance na chaîne na bino na biki bolinga ka biso mingi biso pe tolinga ka bino mingi ya trop nebi ke bolinga kanga mingi ndeko na bino tantine shivka mama mapasa ngape na linga ka bino mingi na sujet na nga na memeli bino na tongo ya lelo eza union libre o na lingala to bengi yaka to fanda na muno comme tous bas siflenga na litoi a ba ebisinga lwa ko tu somba bandeko na nga wana eza motuna o na memeli bino na tongo lelo na lingi to partager longonga na bino to solo lango nanu to comprendre ngo pe nanu po to biso to comprendre ngo nanu bien te union libre bandeko na nga ne sujet na memeli bino na tongo ya lelo libala yaka to fanda na biso nde mutuna na memeli bino na tongo ya lelo este eza nango mabete ezalaka nango mabete ezalaka nango pe lisumu te ke bato mibale basangani bobalani na bino te boyeka bovandi na bino ensemble po kaka bovanda na bino avant na sola na bino eza na bandeko mosusu bakomelaki biso bayebisi biso ke aza na tonton moko alobi na biso libala yaka to fanda to union libre eza eloko moko basalaka ngo na volonté te eza eloko moko esalaka pasi na motema pasi mpo anini moto akokozala na mwa mbongo akende abala mwasi na ye akomi pa baparent bazosala facture moko noki okazala neti bazotekele mwasi bandeko abi ye asala kutu mosala ya mbongo kutu ya mingi te mwa moke azokangisa wana po apesa mwa valeur anore mwasi na ye anore baparent mais facture oyo bazokomela ye donc elekeli ye meme na mutu donc amoni mpe akoki koboya mwasi na ye te mpo alingaka mwasi na ye mingi baumeli na ye bamoni na ye bapense ensemble nde amoniki malamu aya kaka tosala nini tovanda wana eza ndenge ndeko nde alobi wana eza mpo na ye eza ye nde moto amoni nde bongo ndeko na biso mosusu ya mwasi abeteli biso lisolo alobi mpo na ye union libre eza nango mabe te eza nango mabe te mpo na ye mpo na kotala neti ye avandaka pa oncle na ye mwasi oncle na ye azomaltraite ye afifra vi moko difficile meme ata mpo azwa eloko ya kolia il faut chéri na ye wana kaka nde asunga ye so chéri na nasungi ye azwi mwa eloko ya kolia so chéri na nasungi ye azwi mwa elamba te na nzoto siko amoni ke mpasi avandi bazotia ye mal à l'aise mobali mpe aye abala ye mais façon oncle na ye asaleli facture bandeko na oyo azaleli na kanda abi na comprendre ko te soki azalaki na kanda to aza mposaka na vandele na ndako banyokolaka ngai nayebi te mama na facture moko okazala neti so tokuta na nzela tondosola susu te neti bateki nga koteka mobali na nga koki na yango te natali mpe keno epasi mpe na vandi na onyokwama na nga na oviva fi moko ya pasi bandeko na nga ngai nakenda na nga na vana yaka tofanda na vandi na nga epo na nga eza nango mabe te mpo namoni ke façon ya bozwi ya mobali na ngai na facture oyo batie en tout cas nakoki na nga te natiki na ngai wana eza selo ye bandeko na ngai bino mpe baoyo bozolanda ngai na ntongo ya lelo toye mpo topartage na bino sujet oyo bino mpe boloba oyo ya bino mpe boloba oyo ya bino bomonaka oyo bino bosantaka na motema na bino nde bomonaka bato basalaka ke libala yaka tofanda tokutanaki na moboti moko alobi na biso yaya tati esheka mama mapasa totekaka bana te mibali bakomprendaka eloko wana te totekaka bana te tosalaka facture oboti mwana yo onyokwami na ye amaladi anyokwa otangisi ye mobali alingi abala ye il faut tosala facture moko ya malonga parce que tosaleli mpe mwana na badepense ebele
e mobala linga bala mais faut tout ça tout ça pe mbonga malunga yango to mona to tiaka ba fati wana cher pour to souffrir ki pe pona ko bokola mwana na biso wana selon mama wana ndinga lobi to ebite est alobi bien soki o vandi na mwana na yo maladi kotangisa kolesa soki mobala linga bala il faut so ba calcul wana nyonso sala ki wana o tiango na dot na fature to ebite bino ba oboza kolanda ngande kuna bino tantine shipka na lingi bolanda lisolo o foma na bokebi nyonso po tango bondo ko benga bokotia ba mega bondo ko pesa basiba ba point de vie na bino en tout cas elekana kimia tozwa solution ba o baye bakate baye baba o ba comprendre ka pe makambo ndenge lekela kate na mukili ba comprendre nan lisolo na ngana memela kibino na tongo lelo ezala kaka yango wana union libre bobenga biso na numéro otokotia na C ya émission na biso parce to komaka chaîne na biso eyokani TV na C wana tokotia numéro na biso ekozala wana bobenga biso bopesa biso ba point de vue na bino pona union libre libala yaka to fanda na ebiki bozala ki belé pona kolanda ngandi kuna bino tantine sheka na pesi bino ba merci vraiment na pesi ba mbote na nga epa ya mobali na nga Medar Badi banga papa mapasa na pesi ba mbote na nga epa grande sœur na nga Mireille Mukeba esika zali vrai chéri ba gros bisous na tokutani mbala na sima au revoir balandi ya chaîne na biso eyokani TV na pesi bino ba bonjour esika ezomi bino na pesi bino ba gros bisous na pesi bino merci pour na confiance pour na fidélité au botika la ka branché pour na kolanda ka biso mikona mukolo na chaîne na biso eyokani TV na pesi bino merci pour bozala ka confiance na chaîne na bino na biki bolinga ka biso mingi biso pe tolinga ka bino mingi ya trop na biki bolinga kanga mingi ndeko na bino tantine shivka mama mapasa ngape na linga ka bino mingi na sujet na nga na memeli bino na tongo ya lelo eza union libre oyo na lingala tobengi yaka tofanda na munoko mosusu basiflenga na litoi awa bayebisinga lwako tusomba bandeko na nga wana eza motuna oyo na memeli bino na tongo ya lelo nalingi topartage elongo nga na bino tosolola yango nanu tocomprendre yango mpe nanu mpo biso bamisusu tocomprendraka yango nanu bien te union libre bandeko na nga nde sujet na memeli bino na tongo ya lelo libala yaka tofanda na biso nde motuna na memeli bino na tongo ya lelo este eza nango mabe te ezalaka nango mabe te ezalaka nango mpe lisumu te ke bato mibale basangani bobalani na bino te boyeka bovandi na bino ensemble po kaka bovanda na bino avant na solola na bino eza na bandeko mosusu bakomelaki biso bayebisi biso ke aza na tonton moko alobi na biso libala yaka tofanda to union libre eza eloko moko basalaka yango na volonté te eza eloko moko esalaka mpasi na motema mpasi mpo anini moto akoki kozala na mwa mbongo akende abala mwasi na ye akomi mpa baparent bazosala facture moko noki okazala eti bazotekele mwasi bandeko abi ye asala kutu mosala ya mbongo kutu ya mingi te mwa moke oyo azokangisa wana mpo apesa mwa valeur anore mwasi na ye anore baparent mais facture oyo bazokomela ye donc elekeli ye meme na mutu donc amoni mpe akoki koboya mwasi na ye te mpo alingaka mwasi na ye mingi baumeli na ye bamoni na ye bapense ensemble nde amoniki malamu aya kaka tosala nini tovanda wana eza ndenge ndeko nde alobi wana eza mpo na ye eza ye nde moto amoni nde bongo ndeko na biso mosusu ya mwasi abeteli biso lisolo alobi mpo na ye union libre eza nango mabe te eza nango mabe te mpo na ye mpo na kotala neti ye avandaka pa oncle na ye mwasi oncle na ye azomaltraite ye afifra vi moko difficile même ata mpo azwa eloko ya kolia il faut chéri na ye wana kaka nde asunga ye so chéri nana asungi ye azwi mwa eloko ya kolia so chéri nana asungi ye azwi mwa elamba tie na nzoto
Suko amoni ke passe avandi bazo taille mal à l'aise mobali pe aye abalaye mais façon oncle ne asali fartir bande ko na okatele tiki azale la kanda abina comprendre ko te soki azaki na kanda to za pusaka na vandele na ndako banyokola ka ngai na ebite mama na fartir moko okatele ti soto kute na ndia to nosola susu te neti bateki nga koteka mobali nanga kokine yango te na tali pe keno e passe pe na vandi na onyo kwa mananga na oviva fi moko ya passe bande ko nanga ngai na kinda nanga na pana yaka to fanda na vandi nanga e pona nga ezala ngo mabete pona monike façon ya bozula mobali na ngai na farti ko bati en tout cas na kokina nga te na tiki na ngai wana eza selo ye bande ko ngai bino pe ba obozolanda ngai na tongo ya lelo toye poto partager na bino sujet oyo bino pe boloba oya bino pe boloba oya bino bomonaka o bino boyo bo santaka na mutema na bino de bomonaka bato basalaka ke libala yaka to fanda tokutana kina moboti moko albina biso yaya tanti sheka mama pasa toteka kabana te mibali ba comprendre que loko wana te toteka kabana te to sala ka fatir oboti mwana yo onyokwa minaye a maladi anyokwa otangisiye mobali alingi abala ye il faut tout ça fatir moko ya malonga parce que to sala pe mwana na ba dépense ebele mobali alingi abala ye mais faut tout ça tout ça pe mbonga malonga yango to mona to tiaka ba fatir wana cher pour to souffrir ki pe pona kobokola mwana na biso wana selo mama wana ndinga lobi to ebite alobi bien soki ovandi na mwana na yo maladi kotangisa kolesa soki mobali alingi abala ye faut ba calcul wana nyonso osalaki wana otiango na dot na fature to ebite bino ba oboza kolanda ngande kuna bino tantine shipka na lingi bolanda lisolo o vraiment na bokebi nyonso po tango bondo ko benga bokotia ba mega bondo ko pesa basi ba point de vue na bino en tout cas eleka na kimia tozwa solution ba o ba yeba kate ba yeba ba o ba comprendre ka pe makambo ndenge lekela kate na mukili ba comprendre nan lisolo na ngana memela kibino na tongo lilo ezalaki kaka yango wana union libre bobenga biso na numéro autoroutier na C ya émission na biso parce que tokomaka chaîne na biso eyokani TV na C wana tokotia numéro na biso ekozala wana bobenga biso bopesa biso ba point de vue na bino pona union libre libala yaka to fanda na ebiki bozalaki ebele pona kolanda nga ndeko na bino tantine sheka na pesi bino ba merci vraiment na pesi ba mbote na nga epa ya mobali na nga medar badi banga papa mapasa na pesi ba mbote na nga epa grande sœur na nga Mireille Mukeba esika zali vrai chéri ba gros bisous na tokutani mbala na sima au revoir balandi ya chaîne na biso eyokani TV na pesi bino ba bonjour esika ezomi bino na pesi bino ba gros bisous na pesi bino merci pour na confiance pour na fidélité au botika la ka branché pour na kolanda ka biso mikona mukolo na chaîne na biso eyokani TV na pesi bino merci pour bozala ka confiance na chaîne na bino na biki bolinga ka biso mingi biso pe tolinga ka bino mingi ya trop nebi ke bolinga kanga mingi ndeko na bino tantine shivka mama mapasa ngape na linga kabino mingi na sujet na nga na memeli bino na tongo ya lelo eza union libre o na lingala to bengi yaka to fanda na muno comme tous bas seflenga na litoi a ba ebisinga loi pour tout somba bandeko na nga wana eza motuna o na memeli bino na tongo alelo na lingi to partager longonga na bino to solo lango nanu to comprendre ngo pe nanu po biso to comprendre ngo nanu bien te union libre bandeko na nga ne sujet na memeli bino na tongo ya lelo libala yaka to fanda na biso nde mutuna na memeli bino na tongo ya lelo este eza nango mabete ezalaka nango mabete ezalaka nango pe lisumu te ke bato mibale basangani bobalani na bino te boyeka bovandi na bino ensemble po kaka bovanda na bino
avant na solana bino eza na bandeko mosusu bakomelaki biso bayebisi biso ke aza na tonton moko alobi na biso libala yaka tofanda to union libre eza eloko moko basalaka yango na volonté te eza eloko moko esalaka mpasi na motema mpasi mpo anini moto akokozala na mwa mbongo akende abala mwasi na ye akomi pa baparent bazosala facture moko noki okazala neti bazotekele mwasi bandeko abi ye asala kutu mosala ya mbongo kutu ya mingi te mwa moke oyo azokangisa wana mpo apesa mwa valeur anore mwasi na ye anore baparent mais facture oyo bazokomela ye donc elekeli ye meme na motu donc amoni mpe akoki koboya mwasi na ye te mpo alingaka mwasi na ye mingi baumeli na ye bamoni na ye bapasse ensemble nde amoniki malamu aya kaka tosala nini tovanda wana eza ndenge ndeko nde alobi wana eza mpo na ye eza ye nde moto amoni nde bongo ndeko na biso mosusu ya mwasi abeteli biso lisolo alobi mpo na ye union libre eza nango mabe te eza nango mabe te mpo na ye